nga naza journaliste oza ministre naza kosola makambo oyo esalemi naza na makambo ya basoki te soki te wana eza ngai te epekisami na ngai te kotuna yo bongo ministre eza basoki te epekisami na ngai te monsieur le ministre soki ase présenter akomona réaction ya gouvernement ase présenter te je me limite à couper cette information ase présenter te soki ase présenter akomona réaction ya gouvernement nga naza na réaction mosusu te ase présenter epai ya gouvernement congolais te lokuta tout comme akomelaki biso mokanda mpona survol to atterrissage te asali cinéma na ye esili mpe na kosala lisusu bacommentaire lisusu te. Mais monsieur le ministre, moi teke bozopesa moto yango lokumu valeur oyo autour ya likambo oyo bozo entretenir moto oza kopesa ye yo moto oza koprofite na radio na nga nazosalaka actualité nga nayebisi yo ke ase présente na frontière na biso te c'est l'information. On dirait bozo bomba vérité na opinion, on dirait ba raison ezali politique, on dirait boye. Quelle est la vérité? Nayebi te, mais nayebi ka autour de Moïse Katumbi. Autour de Moïse Katumbi ou de l'affaire Katumbi, bato ebele na kana bino baza. nauti kosala bafunérailles ya ndeko na biso Brigitte Mopane ya azongi na biro na ngai obengi ngai ongoloba oza koloba nga naza koloba likambo yo moto obengi ngai mpo naza poli na solo yo okomi koloba ke monsieur le ministre osali mabe te orespecte biso kasi ngai napesi yo réponse ke ndeko wana ase présente na frontière ya biso te nazoluka na Congo ayebi o ezali kozela ye makambo ebele na justice ezo kozela ye azali mokangami parce que azali déjà condamné kasi opportunité yango wana ba auditeur ebele balobi moto yango bozali koluka bokanga pardon tozala na masolo opportunité yango wapi ya biso kokota na Zambie po tozwa moto na makasi na kati ya Zambie tosala bitumba kasi yo ndio yeko pesa biso basoda to bomisa basoda na biso pour na okende ko bomisa moto simplement pour arrêter quelqu'un il faut azouama na territoire na biso mais na ligi que approcher à la frontière na biso te pourquoi tu fais semblant ya koyoka ngai te. Donc to conclure que Moïse Katumbi atikala jamais kokotisa na gouvernement demande pour avion na et survoler pays. Si je me tue à vous dire ça. C'est pourquoi tu as l'impression que je suis fâché. Mais c'est ça la vérité. Pourquoi il y a DGM à Koki Kolobanayo dès que Moïse Katumbi a combattu à Sali démarche pour apporter dans Congo. C'est ça le tas. À combattu à 18h20 à côté à Zambie. Mais à Poussani et pas il y a frontière et à côté congolais. C'est ça la réalité. Donc to lobake lobby soki Moïse Katumbi a commis à l'heure. Na kokota na commentaire wana te. C'est ça que vous voulez entendre. On a commis ba commentaire. Kasi olakisi bonne foi ya gouvernement. Bo lobby a kota kite apesa ki pe demande te. Soki lobby a pesi demande et puis a koti. Na kondimbola na question wana soki mukete. Soko lingo piéger ngai. Je suis un vieux routier. Eza piège te. La question à se présenter, je m'arrête là, point final. À se présenter quitter. On va signifier na Moïse Katumbi yo toza koloba. Ngai na zui information wana te. Donc ngai na koki koloba bobele pour le gouvernement ya Congo. Yo koloba o osirika te. Ngai na za mutu ya gouvernement ya Congo molobeli ya gouvernement ya Congo. Soki gouvernement ya Zambie elobi na ye ke tolingi oleka na mabele na biso te po kota na alobi azui gouvernement balobi bazui Congo pourquoi ça kotuna ngai makabuyi alobaka est-ce nga ça porte parole ya Moïse Katumbi balobi bazui mbela na gouvernement ya Congo banani balobi nani Congo eza te o gouvernement zambien ayebisi bango ke gouvernement congolais eboyi bokota Congo ya mutu na gouvernement côté ya gouvernement zambien oya